Oui. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Oui. Akobeta masasi, bato bakokufa. Mon téléphone, mon téléphone, ouais, mon téléphone. Excellence Léon Mulumba. Akoti na kati ya ndako. Mama. La famille, vous êtes en train de filmer Tendance officielle télévision. Voilà, il est là. L'excellence était un peu allée un petit déplacement. L'excellence est de retour. Voilà, vous savez pour souffrir comment la démolition s'est arrêtée parce que bato bakimi. L'excellence est là. Bonjour papa. Moto azalaki na pompier ye oyo. Le machiniste également pas quitté. Voilà. Bon, comment on bato bazalaki ebele awa. Voilà. Oh, mais... Oh, makaka. La famille, abimisi munduki. Vous êtes en train de filmer notre officiel télévision. Oh, maman. Akolinga te kaka miboma mpe ye moko ye osimba te. Même un mois, quelques personnes qualifiées de sortir. Des jours, comment est-ce que quelqu'un peut faire? On connaît. Mettez les gens quand même. Bon. Le jeudi, vendredi et samedi, vous venez. C'est pas ça. On est dans le jungle là. On est dans le jungle. Hein? Vous venez casser mes autos. On a construit des centaines de mille. On a mis ça ici. Quelqu'un vient casser ça pour 2 jours. Me prévenir des préavis de 2 jours. Hein? Je suis dans l'armée depuis 74 et des. J'ai fait 200 officiers. Je suis ranger des produits partout. Je peux demander le ranger, c'est lui qui est l'instructeur commando principal. Hein? Vous venez me détruire comme ça. Et ce pays, qu'est-ce qui m'a payé, le pays? Le pays m'a payé quoi? Ce pays m'a payé quoi? Vous venez me détruire comme ça. Me réduire comme ça. Me réduire. On a lutté, on a combattu pour ce pays. J'avais demandé, quand on avait pris même Goma, j'avais demandé, je ne papier là, dans mon bureau. J'avais dit, 2 jours après, j'ai dit, bon, je dois descendre à la Goma, je dois descendre Goma, je veux faire quelque chose. Les gens disent non, je suis à mourir. Je dis oui, c'est ça mon serment du pays, je dois mourir pour le pays. Maintenant, c'est quoi? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? My God, my God, where I go to? Where I go to? Voilà. Ah là là. Eza vraiment message ya président de la République. Eza message ya mama premier ministre. Message ya ministre d'État chargé de l'enseignement. Message ya ministre de la justice. Biso toza ba frères maristes, une congrégation internationale. Toza na communauté mibale awa na Kinshasa. Communauté oyo ya bobokoli oyo etangisi bana ebele depuis 1954, na communauté mosusu ya bon accueil, ekolo tofongoli na 2012. Toza na école primaire, na école maternelle, na couvent na biso. Mais na ntongo lelo bato baye, soi-disant que eza ndako na bango, badéguerpir biso. Babancs eza libanda, bambeto eza libanda, baimage ezali. Donc wana eza maison ya bafrère malade na bavieux frère na biso, lokola frère Richard auti kosubir opération monene na likolo, bakati likolo moko. Alors azopema kuna, balongoli ye, babimisi ye libanda, babwaki biloko na ye nyonso libanda. Toza quand même congrégation internationale, tovoyage partout dans le monde. Nauti Rome il y a 2 mois. Sikoyo nde nini na pays na biso toyei kosubir humiliation ya boye, alors que tozoservir mboka tout simplement, tozoservir bana? Lelo tozalaki na inscription, plus de 40 enfants et parents bazalaki wana, bafuti même mbongo moke. Bato wana, bapolicier, bajeune ya Force du Progrès, bajeune ya Force du Progrès, nayebi te bakutani na bango wapi, plus de 60 babrutalize ngai, babrutalize frère bozomona awa, babrutalize même baenseignant na baouvrier na biso avec des machettes. Biso toza bacriminel te, bamachette devant les agents de l'ordre, tout ça. Bon, moto moko toyebi te, balobi non, Frank wa Masani nkombo na ye, aye alobi ke eza ndako ya papa na ye. Frank wana nayebi te, abotami je crois na 1972 ou 73. Ndako wana tozwaki yango na 1958, 58. Après bobokoli awa, bobokoli awa tozwi na 50, na 56. Tofungolaki ekolo na awa na 56. Wana ezalaki couvent, ata lelo ezali couvent. Ata bino moko, c'est pas quand même comme ça que tokobongisa mboka. Je crois que tosalisa président, tosalisa gouvernement. Bapolicier bakoki kosala makambo oyo basali, tout est libanda, babancs ezali libanda. Je sais pas, le premier septembre classe ekobanda ndenge nini mpona 600 ou 700 enfants ya école primaire na maternelle oyo batangaka kuna? Soki intervention na bino eza te, vraiment eza kaka problème na biso te, c'est vraiment un problème de société où tout le monde qui a quand même, moto oyo aza na conscience, il faut, hein, atia liboko. En tout cas, c'est tout ce que je peux vous dire. Monsieur le préfet, est-ce que vous avez les documents ezolakisaki eza position na bino? Plusieurs fois, plusieurs fois tokei na parquet. Dernier jugement naza nango awa. Mais c'est quoi que tous ces gens bazo profiter, hein, ntango bazo changer gouvernement, ministre boye abimi, bango mpe je crois que eza réseau, eza réseau, parce que toza na dernier jugement, c'était 2000. Bon, to présenter yango, je ne sais pas, devant la justice, parce que awa eza média. Mais soki bolingi, topréparé émission mosusu, tolakisa badocument nyonso toza. Na ngai bao babomi moto te, ngamu na opelisa nde moto. So baoyeba te babomi moto te, ngamu na opelisa moto. Nzambe, tosala mosala ndenge nini awa? Leta atrouve solution te. Mama, bato babuki lupango na ye, baboyi kosolola na ye. Bachinois, leta te, bachinois, leta te. Vandi, mama, vandi awa, tosala ndenge nini? Na ye bachinois, bachinois, bachinois. Oyebi yango, mozosala semblant. Donc bato bazosala makambo wana mpo population ye président na biso, ngai fo nazomela bango. Donc c'est l'enseignement pédagogique de dire aux gens que président abundi mingi, totikele mpe temps atonga. Président akosala deux mandats te, kaka bitumba bitumba, mbongo ezokende kuna, même bato wana baza kofinga ye. Alors na oyo balobi yaki, alobi: "Si je n'étais pas pasteur, vous m'auriez entendu à Goma." Je crois eza problème ya français. Nalobi te ke naza mayele koleka baninga. Le mot "si" en français, c'est une conjonction de subordination qui introduit la proposition subordonnée, matière de la deuxième année de l'école primaire au collège Boboto. Soki moto alobi na français que "si je n'étais pas pasteur, vous m'auriez entendu à Goma", ça veut dire tout simplement que moi, je suis frustré, mais mon statut de pasteur m'interdit de faire la rébellion. Alors soki moto ayoki français mabe, parce que mabe na biso, ngai nalobi teke naleki baninga na mayele, mabe na biso na Afrique, tolobaka français, tolobaka anglais, mais tozo raisonner toujours na baminoko ya mboka na biso. Donc c'est pour vous dire que mateya napesaki ezali na fondement biblique ya ke kobotola bato babiloko nde ebotaka baguerre. Moi, j'ai étudié toutes les guerres du monde, j'ai étudié toutes les guerres. Le pasteur Godé Mpoi akomi na Goma, ake komema manduki, akomi rebelle. Ndenge tozoloba boye, bamonaki ye aleki nzela ya kuna, akei likolo ya lupangu na ye. Boyebi ke ce dernier temps, l'actualité eza o wana, tozomona kaka pasteur Godé Mpoi, pasteur Godé Mpoi, ça va dans tous les sens. Bandeko na ngai, bainformation soki oza nango, nalobaka, soki oza na Kinshasa, la capitale, la moindre des choses eza koluka mokolo information, otuni, après osali analyse. Le pasteur Godé Mpoi apesi ultimatum na chef de l'État. Baversion eza ebele. Qu'est-ce que j'ai fait? Le répertoire. Ce sont des choses qu'on n'avait jamais vécues dans ce pays. Les gens condamnent ceux qui font des rébellions. Il faut commencer par condamner ceux qui provoquent les autres. Vous pensez que si je n'étais pas pasteur, vous allez me voir moi aujourd'hui à Kinshasa ici? Mais si je n'étais pas pasteur, vous m'aurez entendu à partir de Goma. Non. Mais non, je ne vais pas le faire, mais je préfère vous le dire. C'est toujours bien de condamner les rebelles. Mais avec des choses comme ça, qui peut accepter ça? Quand je construisais ces maisons-là, la plupart de ceux qui ont détruit, comme aujourd'hui ce sont devenus des milliardaires, n'avaient pas de chaussures. Alors vous allez venir comme ça, ça ne passera pas. Vous pouvez me faire confiance. Oui, mais. Et je vous l'ai dit, je demande au peuple congolais, avec ce comportement, oublions la paix au Congo. Merci beaucoup, pasteur Godé Mpoy, surtout Oublions la paix. de votre intervention. Vous n'avez rien avant il y a de cela 5 ans. Vous n'avez pas de soucis. Merci. Et vous, aujourd'hui, vous prenez le courage de venir casser ma maison. Alors, nao balobi, yaki alobi: "Si je n'étais pas pasteur, vous m'auriez entendu à Goma." Je crois eza problème ya français. Nalobi teke naza mayele koleka baninga. Le mot "si" en français, c'est une conjonction de subordination qui introduit la proposition subordonnée. Matière de la deuxième année de l'école primaire au collège Boboto. Soki moto alobi na français que "si je n'étais pas pasteur, vous m'auriez entendu à Goma", ça veut dire tout simplement que moi, je suis frustré, mais mon statut de pasteur m'interdit de faire la rébellion. Alors soki moto ayoki français mabe, parce que mabe na biso, ngai nalobi teke naleki baninga na mayele, mabe na biso na Afrique, tolobaka français, tolobaka anglais, mais tozo raisonner toujours na baminoko ya mboka na biso. Donc c'est pour vous dire que mateya napesaki ezali na fondement biblique ya ke kobotola bato babiloko nde ebotaka baguerre. Moi, j'ai étudié toutes les guerres du monde, j'ai étudié toutes les guerres du monde dans ma vie. Tozonga na Première Guerre mondiale, ezalaki likambo nini? Babomaki archiduc Ferdinand, ebomi guerre. Deuxième Guerre mondiale, ngai en tant que pasteur, en tant que stratège militaire agréé, il faut nayebisa bato ke kosalaka boye te, tala place ekomema biso. Mais makelele oyo boyoki kpekpekpekpe ezali population te. Nayebi bato babuki ndako na ngai. Na bato ya miyibi oyo nyonso nazomelaka awa basali liboke. Ebandi lelo te, oyo eza mbala mibale. Oyokaki nungu nungu awa, balobi o Cour des comptes abimisi rapport ke Godin Mpoyi azwaki million ya l'État. Même équipe basali cope na bango, batie na rapport ya Cour des comptes, balobi tia kombo na ye parce que azodéranger biso na mateya na ye ya contre moyibi. Nzambe alalaka te. Place bazosala likita na bango, moko na bango abengi ngai. Alors ntango nayoki yango, mbala moko nabandi kozomela bato ya Cour des comptes na nini na média, nde bazongi nsima. Batiaki na rapport wana ke na mois de mars 2024, hôtel de ville etiaki million na compte na ngai. Mais babosani ke banque ekosaka te. Babimisa extrait bancaire, bayebisi bango ke boluka eloko mosusu. Ngai naza koyebisa yo, nakocontinuer koteya contre moyibi. Batindi bato baboma nga deux reprises, mais nakochanger te. En résumé, nga nazosoutenir président de la République, nazosoutenir État de droit. Nakolinga te ke pendant ke nga naza na Union sacrée, membre moko ya Union sacrée abukaka mibeko ezali koyokisa président Fatshi soni. Nakolinga te ke na suka ya mandat ya président Fatshi, babanda kolanda ye ke sous mandat na ye abukaki mobeko boye, abukaki mobeko boye. Ozali nzengeneke na ngai na eleko na ye koadhérer na Union sacrée na hôtel Intercontinental. Luka ministre Sylvain Mutombo, ministre délégué na biso ya Défense, oyo naza kopesa mbote. Ntango na signé adhésion na ngai, baye kotuna ngai, balobi: "Okoti Union sacrée mpo na nini?" Nalobi: "Ngai nakoti Union sacrée parce que naye kosoutenir président Tshisekedi. Mais motu nyonso akoyiba awa, motu nyonso oyo akotosa mibeko ya mboka te, akokutana na ngai na nzela na ye." Donc moto alingi président ya République ayibaka mbongo ya leta te. Soki omoni motu azoyiba mbongo ya leta, alingi président Tshisekedi te. Soki omoni bato bazotelema na mbo ville oyo eza na plus de 20 millions d'habitants, bozobuka biloko na désordre, seke bolingi botombokisa bato contre président. Alo bango napekisa bango te na bokuse mpe bolai boke. Bandeko bangai, batata, bama, bandeko citoyenne mpe citoyen, Godin Mpoyi aza na Goma te. Godin Mpoyi abomaka bato te, mais Godin Mpoyi atelemelaka mabe d'où qu'il vienne. Oyoki elengi ya Kongo.